Matthieu chapitre 19, verset 26. Matthew 19, 26. Matthew 19, 26. Matthieu 19, 26. Matthew 19, 26. Matthieu 19, 26. Je lis au nom de Jésus. Jésus les regarda et leur dit: aux hommes cela est impossible, mais à Dieu tout est possible. Pierre prenant alors la parole lui dit: voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Quand sera-t-il pour nous? Jésus leur répondit: je vous l'ai dit en vérité, quand le Fils de l'homme, au renouvellement de toutes choses, sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes, et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Et quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra le centuple et héritera la vie éternelle. Merci, sister. J'ai aimé le verset 27. Je vais tout nous souligner le verset 27. Let's underline verse 27. Pierre prenant alors la parole Then Peter said to him, et lui dit: voici, nous avons tout quitté we've given up everything to follow et you. nous t'avons suivi. Que sera-t-il pour nous? What will we get? Et dans le verset 29, je veux aussi nous souligner le verset 29. And in 29, Et quiconque aurait quitté à cause de moi and everyone who has given up ses housing, frères, sœurs, son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses terres, ses maisons, recevra les centuples et hériteront la vie éternelle. and everyone that has given up these things will receive the kingdom. Alléluia. Ici, nous voyons Pierre, il a dit: nous avons tout quitté. Pierre n'a kondimo azalaki na ngo na Yesu. And the way Peter accepted Jesus, Pierre a lobiye moko ke totikaki, nous avons tout quitté. and Peter said, we've given up everything. Matthieu autres côté à ces dernières états les étapes vers la maturité spirituelle. Les étapes où ils ont mis ma biso na maturité spirituelle. The steps that are taken us to. C'est-à-dire le Seigneur a dit to kola na molimo. God wants our Nous spirit grandissons dans notre foi. to grow in our Nous faith, faisons des progrès dans notre foi. to have progress in our Ici, nous faith. voyons Pierre, la vie de Pierre. Pierre a lobby, nous avons tout quitté. And in the life of Peter, he's given up everything. À cause à Jésus, lokola balingaki Yesu, balingaki kosalela Nzambe, batikaki nyonso. And because they loved Jesus, they gave up everything. Balandi Yesu batiki nyonso. They followed Jesus and gave Pierre up everything. azalaki molobi na mbisi. Pierre azalaki fishman. Mais batikaki yango mpona Yesu. They left everything for Jesus. Batiki ba bien na bango, batiki makambo nyonso basepelaki à cause à Yesu, balandi Yesu. They left all their belongings to Et follow bandaki Jesus. kotungisa bango un jour batuni Jésus, totiki nyonso tokozwa nini? And it was disturbing them, so they asked Jesus. Alléluia. Batiki nyonso balandi Yesu, batuni Yesu tokozwa nini? They left everything and asked Jesus Omoni- what they will get. Na kati na Yesu tozo perdre tende tozo gagner. And with Jesus, we're not losing with Loba him. mkaza na pembe na kati na Yesu tozo perdre tende tozo gagner. C'est-à-dire, au groupe comme tout na ba question, bon tozo semble après. Quoi l'église après? Après, regardez ici Pierre a tournaki, nous avons tout quitté. And Peter said what he would get. Nous avons tout quitté. Tokozwa nini? What will we get? Yesu ayebisi bango. Eza na moto moko te. Quiconque aurait quitté à cause de moi, c'est-à-dire à cause de Jésus. Obi lelo tozoloba pona Yesu biso bana na Nzambe eza pe na makambo mosusu pe totika. And because of Jesus, some of us have left some Le things. dimanche passé, je vous ai parlé d'Abraham.
And last week I was talking about Abraham à cause de sa foi, il avait laissé sa ville natale. and Abraham loved Jesus and left everything. Makambo mingi pe Abraham alingaki atikaki yango. And everything Abraham lacked, he À left. cause de foi na ye, à cause de bondima na ye, atikaki ponza balobaki na ye atika. And because of his faith, he left it. Et na biki na bana na nzambe pe ezana makambo ebele à cause de Jésus totika. And as children of God, because of Jesus, we Tala left it. soki ezana makambo oyo déjà na à cause de foi na yo otika oza pe mutaliboso te po awa pe Peter atikaki pe. And if you've left him for your faith, you're not alone because Ba potre batikaki. and the apostles also left things. Alléluia. Parce que awa Pierre alobi, voici nous avons tout quitté, c'est-à-dire bazalaki ebele o batika ki activité na bango eza makambo ebele bande kolinga batika ka yango. And a lot of them left many things that they A left cause kondima na bango, because of their a cause faith. nzambe na bango, batika ka makambo ebele. They left lots of things. Biso pe a cause foi na biso, a cause nzambe na biso, eza na ba makambo ebele pe totika. And us, we've left many Etika eza na ba milliers pe mosusu pe totika. Eza na ba area mosusu totika ngoko na Yesu. and we've left many areas because of Eza God. pe na ba ami mosusu pe a cause ya Yesu totika bango. And there are many friends we've lost because of Jesus. Eza pe na ba comportement pe mosusu na ba vie na biso tobande kolinga ngo mais a cause ya Nzambe totika. And there are some behaviors that we lacked because of Jesus. Eza pe na ba biloko mosusu peut-être tolingaka yango na ba vie na biso mais a cause ya Nzambe totika. And because we've lacked Po Pierre pe atikaki. and Peter also Bapotre pe a Jésus batikaki. and apostles of Jesus also. Et yango na lobi ke mais lelo tokondo koyekola Pierre azalaki na ba point positif na ye, azalaki pe na ba point négatif na ye. And today we're going to learn about Peter's negatives and positives. Parce que togo sanate tozoloba ke les étapes ezalaka na ba étapes oyo kemema biso pe na maturité. And there are steps that take us to Ah, tomoni Peter alobi ke j'ai tout laissé, on a tout laissé à cause de toi. And Peter said, we've given up everything to follow you. Mais soki toki siko na verset tokende siko na Matthieu 16. Let's go to Nous lisions dans le livre de Matthieu 16. Matthew 16, On peut commencer dans le verset 16. 16. Matthieu 16, 16. Simon-Pierre répondit, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Jésus reprenant la parole, lui dit, tu es erré, Simon, fils de Jonas, car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans le ciel. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne préviendront point contre elle. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans le ciel, et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans le ciel. Alors il recommanda aux disciples de ne dire à personne qu'il était le Christ. Merci. Aujourd'hui, nous allons étudier l'histoire de Peter. And today we're going to study the history of Peter. Ici, nous voyons encore Pierre qui a dit à Jésus, Alléluia. Bato babenganga, Jésus a tuni bango so bali na 13, Jésus a bato bazo benganga na zanani. Iso babioza Jérémie, iso babioza Élie, mais Peter ndem talobaki tu es le Christ, le Fils de Dieu vivant. And Peter said, you are the Messiah, the Son of C'est-à-dire God. que quand la bomo ya Peter alingaki Jesus so much. And if you look at Peter, he loved Peter alingaki Yesu na vie na ye mingi. Peter loved Jesus with his whole Peter life. alingaki Yesu, alingaki kosalela Yesu, azalaka na Yesu, esika nyonso Yesu abandi kotambola, Peter azalaka kotambola na Jésus. Peter walked with Jesus everywhere and loved him. Alléluia.
Et awa kuna totanga ki pita lobi totiki nyoso tolandi yo batika ki ba makambo ebele pona Yesu. They left many things for Jesus. Tala kolanda Nzambe ezaka pe na makambo ebele o Nzambe asenga kana biso totika. To follow God, God makes us. Ezana ba milieu mosuko o ezongisaka biso na sima ba milieu wana Nzambe alinga totika ngo. There are many things that move us back. Ezana ba ami mosuso balembisa ko na fua o bazoko zongisa ko na sima na Nzambe ba ami wana Nzambe alinga totika. And there are many friends that tie you in the faith, but God wants us to. And there's some behaviors that God doesn't like and God wants us to leave them. with God Nzambe alingaka totika yango. And there's some behaviors that are bad that God wants Peter asalaki yango atikaki yango pe ba potre ya Jésus ba disciple ya Jésus batikaka. Peter left all those things and so did the apostles of Jesus. Mais Peter nazo ba ke Peter alingaki Yesu makasi. And Peter loved Jesus. Ba point positif na ye alingaki Yesu. All his positives were he awa tomoni kutu Nzambe Jésus alobi makambo tango Jésus atuli bango bato bazobenganga na za nani. Peter lui qui est le fils de Dieu vivant. Jésus a dit, ce n'est ni la chair qui t'a révélé, c'est le Père qui t'a révélé. Papa ne t'a ayébisio makambo oyo. And the Father revealed that. Papa ne t'a révélé au makambo oyo. Oh makambo Peter bande koloba, nzambe de muto apesaki yango. And everything Peter was saying, God revealed. Ce que Peter disait, c'était le Père qui l'ont révélé. Peter abadeki koluba makambo papa alakisaki na ye. And Peter was saying everything that the Father showed him. Alléluia. Même Jésus t'a sepé na bi ko banda lelo na pesi ofungula. Oyo kokangi na se kanga mili na likolo. O funguli na se fungwa mili likolo. Parce que pona nini Peter tozomona awa Peter lokola alingaki Yesu. Peter akangamaki na Yesu. Mais kotala bomo ya Peter na koloba alingaki Yesu nazaki pe na ba point ko tozobenga ba point faible na ye. And Peter, although he loved Jesus, he also had some weaknesses. Alléluia. Awa tomoni papa nzamba zolobele makambo. And God was showing. Et puis nzamba lobela biso And God said, et comme à la moment moko boye pe moni ozosala makambo susu pe ozomona bazolo bano this way you are going is wrong. That things you are doing is wrong. That things, that behavior you are doing is wrong. Sometimes God is speaking to us. Look here, Peter, he was a God. God, the Father, spoke to him. But Yahweh, c'était le Father. But look now, yes, Peter, Papa ne t'a révélé yo. Papa ne t'a yebisi yo makambo oyo. God showed you this. Alléluia. Alléluia. Et ce qui t'otangi siko kaka wana toke nisiko na 21. Pierre wana tomoni papa révélé ye. Bomoni na banina no Pierre atika kinyos. Akoza nzamba atiki kinyos. First I started with Peter leaving everything. Kuna tomoni que papa a révélé ye les choses. And then we saw that God revealed it. Siko soki toke na verset 6 tabota na verset 22. Let's read 22. Pierre, ayant pris à part, s'est mis à les répondre et dit, à Dieu ne plaise, Seigneur, cela ne t'arrivera pas. Mais Jésus se retourna, dit à Pierre, arrière de moi, Satan, tu mets en scandale dans tes pensées, ne sont pas les pensées de Dieu, mais celles des hommes. Merci, je vais nous souligner le verset 23. Mais Jésus retourna, dit à Pierre, arrière de moi, Satan, tu me scandales, car tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu, mais celles des hommes. Ici maintenant nous voyons, c'était Pierre. Kuna Jésus alobi na ye makambo yo olobi papa ne mutapesi yo, mais regardez ici maintenant Jésus azoteleme la pizza parce que ma pensée oyo azalaki nango ezalaki ba pensée moko charnel. And at first Jesus was telling him that God is abi makanisi na yo eza nzambe te eza ya mokili. And now it's the Alléluia. Mais Pierre nango kuna pe papa révélaki. Mais maintenant nous voyons ici Jésus a télémé ya bi makanisi oza nango.
C'est-à-dire, tout le monde a Pierre, Katinaye, alingaki Jésus, azaki mwana na Nzambe, alingaki Nzambe, alingaki Jésus, lokola ngape na yo. But Peter loved Jesus and was with him. Kuna kutu papa so lobela so lakise makambo. And God was showing him things. Mais maintenant, tu veux komona lisusu awa Satan akotelaki ye lisusu pe. But now we see that Satan Pour entered Jésus him. alobi na Pierre, arrière de moi Satan. And he said to Peter, get away from me, Satan. Combien de fois pe biso toligi Nzambe, mais elmo makanisi mosusu pe yaka na ba vie na biso. And how many times Satan zo souffler kati na biso. Satan is roaming with Tozo us. dit que la Satan Bible ne donnait pas accès au diable. Tala Peter awa, azali mwana na Nzambe Peter alingaki Yesu Masia, atikaki pe ba manga mosusu atikaki. Mais Peter tozo mona, il fallait ça la progrès na kondima na ye. And Peter was a child of Alingi God. Jésus, mais tozo mona Peter awa kuna Nzamba révélé ye, kuna quelque part Satan zo kotele pe lisusu. But God spoke to him, but then the Satan entered him. Eza na bana na Nzambe pe belé mingi to se comportera pe lokola Peter. And some of us children of God Olingi like Jésus, Peter. olingi Nzambe, olingi pe église, olingi pe prière. You love God, the church, and Jesus. But sometimes tozo tikela pe Satan. Makanisi Satan zo kota na makanisi na biso. But sometimes you're letting Satan enter you. Un mot Satan zo tozo tikele ba pensée na biso. And sometimes we're leaving Satan zo Satan in dominer na our ba thoughts. pensée na biso. He's roaming in our thoughts. Peter zaki mwana na Nzambe. Peter was a Mais dans la child of faiblesse God. ne awa, Jésus a dit arrière de moi Satan. But his weakness, Tes pensées ce ne sont pas les pensées de Dieu. Mais pour tout le monde que papa a révélé qui est makambo. But over there we're seeing that God revealed to him some Peter things. zaki chrétien oyo tozo mona azaki na ba faiblesse ne. Yango tozo yekola ba faiblesse na bango pour biso maintenant tout ça la ba progrès en progrès. And Peter was a child of God but had his weaknesses. Alléluia. Tokende na Luc chapitre 9. Luke 9. Okabola maine bali yawe obongwani te umubina na kati penanzai nkolo sunga potokende po nde nazoke soka na lobina kende quick nde na mesana but we can go slowly babiso bolingo o aider mwana kotambola obi Nzambe a révélé na ngai pona église ndenge na kamba église And God revealed to me how I lead the church. tauna na Cardiff When I came to Cardiff, bando za na fungoli Bible it was every time I opened the Bible, notanga histoire ya Jacob I was reading the history of Jacob rencontre na Esau and his encounter with ndenge bakutanaka na Esau and how he met with his son. Jacob azobanga boyebi ke ayibaka bénédiction ndeko na ye And Jacob was scared because he stole his brother's blessing. oyo Jacob afukami ntango moni ndeko na afukami seti faso afukamaki azobondela après bayambani ndeko ne abosanaki na ye bayambani tout ça And then his brother forgot and they hugged each other. sikoyo Esau na Jacob alobi bon totambola sikoyo And Esau and Jacob said for them to walk. Jacob azalaki na bana ebele And Jacob had many azalaki na children. babrebi ebele He had many belongings. azalaki na bameme balam baanimo ebele He had many animals with him. sikoyo Esau alobi totambola And Esau said to walk. Jacob ayebisi Esau alobi yo leka liboso Seigneur abi leka liboso And he said to go forward. nga na bandoko ya malembe na pa ya bana And I'll be walking slowly Na pa ya behind the banyama. children, behind the animals. pala biso natamboli na pa na nga bana bakoko kotambola na pa na nga te ubien na pa na biso te yo kende liboso me biso tondi kotambola malembe You go in front and we'll walk slowly. chaque fois nafandi ofungola bible nzambe azopesanga passage wa And every time I open the Bible, God soki gives me that nafungoli passage. bible nzambe azopesanga passage wa Every time I open my Bible, God will give me un jour that mpenza passage. nalobi nzambe message nini efandaka na passage oyo soki nafungoli bible nanga nazotombe awa And one day I asked myself why. mais un jour kept saint me esprit this mpenza place. afungoli nga mémoire And one day the Holy Spirit opened my mind. ayebisi nga biserge And yo oza lokola Jacob he said, you're like Jacob. bato ozokamba na église Everyone you're leading in the baza church, lokola bana they're like children. Esau aza lokola Jésus It sounds like Jesus. yo folinga otambola na pa ya bana kolinga te bana batambola na pa na yo
And don't let the children walk on your Soko path. lobi otambola na pa bana batambola na pa na yo bana na bakoka te bakokufa. And if you let those children walk on your path, Banyama so batambola na pa na yo bakokoka te. and if you let the animals walk on your Yo path, nde tambola na pa na bango. you walk on their path. Et ayebisi Esau leka liboso nga nazoya malembe na pa ya bana. And he said for Esau to walk forward whilst he walked Nzamba slowly nanga for his children. Serge bato ozokamba. He said that Yo tambola na pa na bango. Baza lokola bana. they're like children. Mais baza na faiblesse na bango. Even if Mais baza na berere na bango. Yo ignore yo tambola nde na pa na you bango. ignore them and walk on their Esau path. aza lokola Jésus. Esau's like Jesus. Jacob aza lokola pasteur. Jacob is like a Yo pastor. Serge aza lokola Jacob. And you're like Jacob. Tambola na pa ya bana. Walk on the path of Eza children. lokola ngaso nazwi Kemiel to tambola naye. So naza na besoin na kende e Kemiel. Fo ngande na tambola na pa ya Kemiel. Po Kemiel akotambola na pa na ngate. Kosonga na chepa mula ya kokoka te. Sikosona na motema nde na ede Kemiel nazotika kaye atambola même akwei yo telebise kaka. Kotambola akwei yo telebise kaka. Nzamba pesa na message wana ke bato zo kamba zala na motema wana tambola nde na pa na bango. And God told Yo me te ya bango nde vérité. Te ya bango nde liloba na Nzambe. Mais soko moni moto na faiblesse koloba eloko moko te. Omoni moto na nde na pa na bango ndoko ede bango. Moto mosusu akokwea lelo akwei lobi mais lobi wana kokwea te. Tambola eza lokola mwana akokwea lelo akwei lobi azokunda mona la moto mosusu azokwea te. Mon message on a appelé ça il y a mon tambola na ngoti lelo ya bomona l'église opeza ti lelo même toza tozo continuer kaka na tambola na message wana. I walk with that message. Tambola na pa ya bana. Alléluia, vous comprenez? Message wana beza pendant message e simba. So we ngo sere kinganja zako ngapa sasa kuna tambola ni na pa ya bana. So ezabe o sera salibo azako kasoko boma mutu aza mwana bomie pe mbala moko na fu aza na ngo pe fuete ozomona soko bia foza na CTT lokola ngala crainte de Dieu lokola ngala aza mwana kokufa tambola ndi na pana ba haleluya du ngundi bokanga message wala to tambola kana pa ya bana omwana ngo mususu mutu abale kokwea zo kwea ngo supa ngo kwea te akomi momuni même Jésus na ba Peter Yesu awana ba Peter. And Jesus with Peter. Peter bozomona ke azaki pe na ba faiblesse na ye. And Peter Azaki pe na malamu na ye. and he also had his Balingaki Seigneur. Balingaki Jésus. Pierre abitotiki makambo mingi batikaki pe makambo ebele. And Peter said he À loved cause de everything Jésus. because of Jesus. Alléluia. Mais soki toke sikoyo Luc 9 verset 52. And if you go to Luke 9:52. Luc 9:52. Il envoya devant lui des messagers qui se mirent en route et entrèrent dans un bouc des Samaritains pour lui préparer un logement. Mais on ne les reçut pas parce qu'ils se dirigeaient sur Jérusalem. Les disciples Jacques et Jean, voyant cela, disent: Seigneur, veux-tu que nous commandions que les feux descendent du ciel et les consument? Jésus se tourna vers eux et les réprimanda, disant: Vous ne savez de quel esprit vous êtes animés. Car le Fils de l'homme est venu, non pour perdre les âmes des hommes, mais pour les sauver. Et ils allèrent dans un autre bourg. Merci. Dans verset 54, je vais que tout souligner. Les disciples, Jacques, Jean, voyez cela. When James and John saw this, dit: Seigneur, veux-tu que nous commandions les feux descendre du ciel et les consumer? they said, Lord, should we come down Tala ba pasteur and oyo, send them up? tala ba disciple apôtre ya Jésus, ba disciple à Jésus. Baké na ville moko, il fallait pas préparer lambo. They went to his village to prepare his Na ville wana lamb. bato bayambaki bango te. And in that village, no Bango basiliki babi kaka moto euta likolo, bango pansi na bango kaka moto euta likolo etumba bato. C'est-à-dire tala quelque part température o bazalaki nango. Mais awa batangeli biso pizza te. but here Pizza they didn't mention ah ba Peter, réserver pizza mais batangeli biso nde nani? Eza nani? James and John. Jacques na Jean.
But they removed Peter from him. Si vous avez un pasteur, le agent, vous And here they asked for fire to and they're referring to how Elijah called down fire. Jésus a dit ngana yaki pour sauver bateau, na yaki pour peindre bateau. And Jesus didn't come there to. Mais tout le monde a awa ba température, il y a ba apôtre, il y a ba disciple à Jésus de ngwazalaki. Mais Seigneur alingaki atailler bango, apesa bango forme. Forme où que même bango na maturité spirituelle. In a form that will bring them to maturity. Mais ce qui est ici quand tout en dans Jean chapitre 18. Let's go to John 18. Potozo kenega gana Peter. We're learning about Peter. Today we're learning about Peter. Peter, he loved Jesus, but he had some behavior God needed to fix that. As true, we love God, we love Jesus, but sometimes to our life is we making some mistake. But God, he need that mistake to fix that, because God, he needed to bring you to grow in the faith. Some mistake, some behavior, God, he need to fix that. Alléluia. Amen. Dans le Bible, Jean chapitre 18, verset, tu peux même commencer le verset 8. Jean 18, 8. Jésus répondit, je vous ai dit que c'est moi. Si donc c'est moi que vous cherchez, laissez aller ceci. Il dit cela afin que s'accomplisse la parole qu'il avait dite. Je n'ai perdu aucun de ce que tu m'as donné. Simon Pierre. Simon Pizza, Simon Pierre, je vais nous souligner Simon Pierre. Qui avait une épée, la tira, frappa les serviteurs du souverain sacrificateur et lui coupa l'oreille droite. Ses serviteurs s'appelaient Malchus. Jésus dit à Pierre, remets ton épée dans les fourreaux. Ne boirai-je pas les coupes que le Père m'a donné à boire? La cohorte, les tribunes et les huissiers des Juifs se saisirent alors de Jésus et les lièrent. Merci. Ah, surtout au monde à Peter, dans verset 10. And here we see Peter in verse 10. They came to arrest Jesus. Parce que c'est la volonté de Dieu, il fallait pas kanga Jésus. Because it was part of God's plan. Mais tu vois, on a Peter, awa. Yango na bige Peter, he loved Jesus, but God sometimes he need is Peter. He have some behavior God he need to fix that. Same with our life. Sometimes to our life we have some behavior with God. God he need to fix it, that behavior. Et ça va comportement nous avons dit qu'on fixer à mon bongisa on a pas bien abisso. Peut-être que vous avez la laziness. It could be laziness. Peut-être que vous avez la behavior nous avons dit qu'on fixer qu'on bongisa yango. And there are some behaviors that God wants to fix. Tala avec au kanga Jésus. And here they came to arrest Jesus. Pierre a bimisi mbeli. And Peter pulled out his sword. Azui mbeli akati lito ya mutu. And he cut the ear. And for Jesus, he cut someone's ear. And just to show that he loved Jesus. And Jesus said to Peter, put your sword back. Alléluia. Peter, pour awa, Jésus, mais he was following Jesus. Et là, voilà, pour Peter, ça pasteur, Peter, pasteur, bango. Peter was a pastor. Mais asana mbeli, But he had a sword in his. Coûte comme mécaté pour bénir sa mbeli.
yango moni babenga bo bandibu obi pourquoi babenga bo bandibu po mundibu so tumuli elo akozo kambeli babenga barabi bandibu po arabi soka la bitumba akoluka mbeli mundibu paza la soka ka siliki akozo mbeli ya babenga c'est-à-dire atobuli ke apôtre pasteur Peter aza chrétien aza mwana na Nzambe ake kozwa mbeli akati azana so mote akati mutulitoi. And Peter was a Christian, but he took out his sword and cut Saul's ear. Alléluia. Est-ce que billet via Jesus ça se plaigne non? Jesus ça se plaigne non? And Jesus wasn't proud of this behavior. Kuna Yesu alima kanisi ozana ngeuti panza mete. And Jesus said that the thoughts that you have come. Arrière de moi Satan. He said, "Get away from me, Satan." Mais kuna Jésus a dit Simon Pierre, makambo lobi papa ne t'a révélé katina yo. But before he said so, c'est-à-dire bazalaki ba chrétien bana na Nzambe mais katina bango bazalaki na ba point positif, bazalaki na ba point négatif. And in Christians' lives we have positives and we have negatives. Ya biso tozo ba ke tozo yekola po biso siko et aider biso to sala ba effort po to sala better. And here we're going to learn how to put in efforts to be better. Ce qui te continue l'histoire de l'auteur sous pizza lisusu. Toke na Luc chapitre 22. Luke 22. Jésus Boutou. Sur na Luc 22, tangel 51. Moto bakata ki litoi. Après Jésus salini. Oh, tu peux même commencer le verset 49. Ce qui était avec Jésus voyait ce qui était arrivé. Dit Seigneur, continue sister. Ce qui était avec Jésus, voyant ce qui allait arriver, dit Seigneur, frapperons-nous de l'épée. Et l'un d'eux frappa les serviteurs du souverain sacrificateur et lui emporta l'oreille droite. Mais Jésus prenant la parole dit, laissez arrêter. Et ayant touché l'oreille de cet homme, il est guéri. Jésus t'a bondé l'oreille wanizongi na place. And Jesus healed his ear. Siko toke siko yo na 31. 22 ou na 31. Luc 22 verset 31. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous équilibrer comme les froment. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne te faille point. Et toi, quand tu seras converti, affermis tes frères. Seigneur lui dit, Pierre, je suis prêt à aller avec toi et en prison et à la mort. Et Jésus dit, Pierre, je te le dis, le coq ne chantera pas aujourd'hui que tu n'aies nié 3 fois de me connaître. Merci Sukana Nanouana. Awa, ezana some behavior we need to learn about Peter. Ezana babi comportement msutoni to yekola bongo ya Peter. And there's some behaviors we need to learn about Peter. Tout le monde Jésus a le bin à 31. Seigneur a dit Simon, Simon, Satan vous a réclamé. Satan a réclamé yo. And in 31, Jesus says that the devil. Tokolo ba ke Simon azaki close na Jesus. We can say that Peter was close Simon to Jesus. soki Jésus a la prière azalaki wana. And every time Jesus was saying a prayer, he was Soki there. Jésus sauté à Simon azalaki wana. And when Jesus was preaching, he was there. Mais Simon tomoni awa Satan zo réclamé. And here, C'est-à-dire, eza na bato mosusu oza pe mwana nzambe osambela kobondela ka oyaka pe l'église mais quelque part na monde spirituel bazo ko réclamer yo. and you could be a child of God coming to church. Yango ermota to somewhere zobondela down ka the to place. prisaka ba makaba réclamation. And here we need to pray. Ba réclamation ezebele hein. Ba réclamation familiale eza, ba réclamation ya makile eza. Ba réclamation ya ba milliers ba country ba tribu eza ba réclamation ezebele oyo elanda kabiso. And there are many reclamations that follow us. Yango eza très important awa tomoni Simon Pierre azaki na Yesu azaki mwana nzambe mais bazo réclamer quelque part. And Peter was a child of God and he loved Jesus. Et chance pour Jésus afina bondeli pona yo pona nini foi na yo elembate. And Jesus prayed for Peter so that Nous tokolo bake eza na bato ebele pe bazalaka liboso kosambela lelo balemba po
dans le monde spirituel, bah réclama bango. And there are many people that were praying but stopped because in the Moi, mtazaka zélé, avant de aller à l'église, avant de s'embêter, mais dans le monde spirituel, ils ont une réclamation, réclamer à zongisima. and there are people that were praying but Et stopped. quoi ça la réclamation familiale, et quoi ça la réclamation à Makila, et ça la réclamation ancestrale, il y a l'ibota, tout ça. Mutu alemi azongisima. And someone has left their faith. Il y a un mot qu'il faut tout prendre les uns des autres. That's why we need to pray. Parce que Jésus a dit, j'ai prié pour toi. Because Jesus prayed for him. Mais Jésus a dit, le mot est très important. And Jesus said something else important. Dans verset 32, mais j'ai prié pour toi, afin que tout ça, ta foi, mais Jésus a dit, quand il sera converti, So when you have repented, Jésus a dit, quand il sera, quand il sera, tout le Simon Pierre a l'endroit Jésus, maintenant nous avons été convertis. and we can say that Peter was following Christ but didn't. Azalaka converti, Azana Jésus m'a converti. He followed Jesus but he Jésus didn't. a kamote mamunene, Jésus a kina bango, tout ça. Balina ki Yesu. They loved Jesus. Mais Jésus a dit, quand il sera converti, So when you have repented, affermis tes frères. strengthen your Banda brothers. kolendi sabat mususu tamu yo kobongola motema tamu yo vina yo transformation ke kota lendi sabato mususu And when you turn to Christ, le monde strengthen tazan your pembe brothers. na yo quand il sera converti affermis tes frères comment hein? Quand il sera converti affermis tes frères. Mais Simon Pierre a dit, na Yesu azotambola na Yesu azolanda Yesu na ba montagne na terre biso na ba montagne so Jésus azomemaye. And Peter followed Jesus everywhere Pour azaka positif, azalingaka Yesu tout ça. because he was positive and followed Mais Jesus. azalaki ne pe na mélange, to ko ba pe Pierre pas azalaki pe na mélange. Kuna to moni pe nzamba zolobela, kuna pe to moni pe que Jésus lui est arrière de moi Satan. Jésus lui m'a pensé que aux anges ma pensée humaine. And the thoughts you have are human views. Ah, Jésus a réclamé, Satan vous a réclamé. And Jesus said to Simon that the devil. Mais quand il sera converti, When you Yoka Simon Pierre na 33. Alors, Seigneur, lui, dit Simon, hein, je suis prêt à aller avec toi en prison et à la mort. Peter said, Lord, I'm ready to go to prison with you. Alors, je suis prêt, Seigneur. Yo, même la prison, on est là. And even to prison, I'm Même ready. ensemble. C'est-à-dire c'était des gens qui aimaient le Seigneur, mais quelque part, parce qu'il n'a pas faiblesse, il peut nous sous. And he loved Jesus but had many weaknesses. Faiblesse, en fait, peut-être pas monde spirituel, peut pas réclamer par mot. And we say that Il y a en fait, le même bien vient à ma vie, peut à te mêler. Olingi Seigneur, Olingi Jésus, mais peut-être les gens à ma camoué, ils sont qui s'agaillent sima. and you love Jesus, but there are some things that are moving you backwards. Et si Jésus a dit, Simon, je te l'ai dit, avant Kokalela, Sosoalela, Okowanga Nanga. And before the reach Simon a dit, Seigneur, Koko Salamate, Koko Salamate. C'est le temps qui est verset 55. Si ça, tu peux lire les versets 54 devant le mini. Après avoir saisi Jésus, ils l'amenèrent et le conduisirent dans la maison du souverain sacrificateur. Pierre suivait de loin. Ils allumèrent du feu au milieu de la cour et il s'assit. Pierre s'assit parmi eux. Une servante qui le vit est assise devant le feu, fixa sur lui les regards et dit, cet homme était aussi avec lui. Mais il est nia disant, femme, je ne le connais pas. il y a en prison à Yesu. Il y a même mais And he said that he would die with Jesus, but here he's dead. combien de fois biso tolingi Yesu tokangamela Yesu mais comment na ba moment mosu pe tozo régner na biso Jesus. Alléluia. Sister continue à l'obini. Pierre. Peu après, un autre ayant vu dit, tu es aussi de ces gens-là. Et Pierre dit, homme, je n'en suis pas. Environ 1 heure plus tard,
Un autre insistait, disant certainement cet homme était aussi avec lui, car il est galiléen. Pierre répondit, homme, je ne sais ce que tu dis. Au même instant, comme il parlait encore, les coqs chantant. Le Seigneur s'étant retourné, regarda Pierre. Et Pierre se souvint de la parole que le Seigneur lui avait dite. Avant que les coqs chantent aujourd'hui, tu me régneras 3 fois. Merci. Pierre, dans la question du passage, oh, il y a le Seigneur, même dans la prison, trop qu'il est là. And Peter said that even to prison you'll go with him. Même il kokufa trop kufa nayo. And even die with you. Mais dans la cave, aïe koanga na Seigneur 3 fois. But here he denied Jesus. Maman morabi yo pe na mona kioza abi na yebi makabuto solo ba na yebi ya mote. Na yebi ya mote. Combien de fois pe ba te belé pe au mona tu bande ko sambela na mo. Tu ozaki na mo même alingi kusuma kabanzabe wana te. Alingi kusuma kababa prière wana te. Alléluia. Et Simon awa mais Simon azaki mwana na Nzambe. But Peter was a child. Bien sûr azaki na ba faiblesse na ye. Yes, he had his weaknesses. Mais azaki mwana na Nzambe. But he was a child of God. Jésus a dit tant aïe. Ce soit gagné, ce soit léli, la Bible nous dit Jésus a tali Simon Pierre. Après qu'on a Jésus 3 fois, Jésus n'a musika talié. And after the 9 Simon Pierre a remember makambo Jésus a lobaki na. And Peter remembered what Jesus said to him. Simon Pierre dans verset 62, la Bible nous dit il a fait quoi? Étant sorti, il plairait quoi? C'est-à-dire muto komi kolela zolela na ba regret. He was weeping. Tala ba oya Nzambe baza batu moko tango monike eloko moko bosali ya malamu te. Okozonga kati na yo. Okolela kofungulela Nzambe motema na yo. Tala Simon Pierre acteur kosala oyo na Judas oyo atekaki Jésus bazaka ndengi moko pareil. And the act that Peter did and the act that Judas did, they're both the same. Judas teki Yesu. Judas sold Jesus. Po ekomama kana Bible fallait bateka e. Babo. Maintenant Judas ake komi boma. Judas après kosala bonga ke amidie ki akufina e. And after Judas did this, he killed himself. Simon Pierre pe awa boga pe akam abi bomi mais Simon Pierre amizongi kati na ye pi asale nini aleki na repentance aleli penza kitisi motema repentance babi Nzamba limisa ye. And Peter could have done the same thing, but he asked for forgiveness. Toloma ke Simon Pierre alingaki Yesu And Peter loved Jesus. apembeli dipsika leso Jésus azote bazaki na ye. And everywhere Peter Mais tokoloba was, ke Simon Pierre alengai na repentance te. but Peter didn't go through repentance. Tokoloba ke Simon Pierre kati na ye Nzamba bande koloba na ye mokili pe Satan pa bande koloba na ye. Po Jésus alobi na ye papa révélé yo mais Jésus alobi derrière de moi Satan tes pensées ce sont des pensées charnelles non pas les pensées de Dieu. Some of his thoughts weren't of God but of the world. Et tu comme on a Simon Pierre, on a le Seigneur to kelinga na yo to kufa ensemble na prison to ensemble mais à to monia wanga ni Yesu. And before he said he would die, C'est-à-dire c'était batoko bazaki na ba point positif mais bazaki pe na ba point négatif. so people had positive thoughts, Mais bazaki bana Nzambe. but they were all children Yango of biso God. tozoye kola matia oyo parce que tolobi il faut ajouter dans notre foi, n'oublie pas 1 Pierre chapitre 1 verset 5 balobi il faut ajouter dans votre foi balobelaki biso ba point oyo bongaki eza na 7 points oyo bazosenga na biso tojeter na foi na biso. And there were points that we had to add to our faith. Eza na 7 points oyo il faut tobakisa na foi na biso. And there are many things we had to add to our Toloba faith. Simon alingaki Yesu mais il fallait yemo même tazoloba il faut ajouter parce que livre wana épître ya Pierre ezali Pierre tazoloba. And the book of Peter was the book that Peter wrote. Mais tu comme on a awa Pierre il pas ça qu'il a besoin à ajouter makambo wana na foi na ye. And Peter had to add those things to his faith. Yamo Jésus a dit quand tu seras converti affermis tes frères. He told him to strengthen his brothers. Et yamo plus tard tant azakomaki affermi avec opesa biso les 7 choses il faut ajouter dans notre foi. And when he repented, he gave us the things to Napolika strengthen. tokotanga 2 passages aussi ici sur Peter.
another one we can learn next time. Jean chapitre 21. John 21. Jean chapitre 21, on peut commencer dans le verset 14. John 21, 14. Jean 21, 14. C'était déjà la troisième fois que Jésus s'est montré à ses disciples depuis qu'il était ressuscité des morts. Après qu'ils eurent mangé, Jésus dit à Simon-Pierre, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu plus que tu m'aimes ceci ?» Il répondit, « Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. » Jésus lui dit, « Paie mes agneaux. » Il lui dit une seconde fois, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu » Pierre lui répondit, « Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. » Jésus lui dit, « Paie mes brebis. » Il lui dit pour la troisième fois, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu » Pierre fut attristé de ce qu'il lui avait dit pour la troisième fois, « M'aimes-tu » Et il lui répondit, « Seigneur, tu sais toutes choses, tu sais que je t'aime. » Jésus lui dit, « Paie mes brebis. » En vérité, je te le dis, quand tu étais plus jeune, tu t'enseignais toi-même et tu allais où tu voulais. Mais quand tu seras vieux, tu étendras tes mains et un autre te scindra et te mènera où tu ne voudras pas. Il dit cela pour indiquer par quelle mort Pierre glorifierait. Merci, ça, Soukanouana. Quand on a passage, j'ai aimé le verset 15, et si Kababi à Simon, Pierre, fils de Jonas, m'aimes-tu? Jésus a tourné plus de 3 fois. Est-ce que m'aimes-tu? Est-ce que pourquoi le Seigneur lui avait demandé 3 fois? And why did Jesus ask Peter? Parce que Simon Pierre avait relié le Seigneur 3 fois. And because Peter denied Jesus. Il faut que makambo belé na maloba na biso ezaka na puissance eza na maloba. Eza na maloba otolobaka eza na power to our word. Maloba na biso ezalaka na nguya. Maloba na biso ezalaka na puissance. Parce que belé tokangaka bavi na biso na maloba na biso moko kaka. Tala Simon Pierre awanganaki Jésus 3 fois. And here Peter denied Jesus 3 times. So otali ba filme oyo Peter awanganaki Jésus. And if you watch the movies that Peter denied Peter azokata ndai azochaboy. Na yete, na sala na yete. Mama na taka zo ekise yope na mona bozaki. Ala mi makamuni nozo bela ngai. Ngana yebi mutu wana te. Sadi azokata ndai ke atikala bozana Jésus te. Ayibi kutu Jésus te. Ayibi makambo wana bazo lobelete. He said that he didn't know Jesus at all. C'est-à-dire que quelque part acte wana il ko causer makambo belé na vie ya mabe négative na vie ya Peter. And this would have caused many negative things. Pour la foi na ye. Ya bomoni le voilà Jésus alingaki ye. Peter pas lingaki Jésus mais azaki na ba faiblesse nazo bake azaki na ba faiblesse. Peter loved Jesus but had many weaknesses. Ya bomoni que Jésus ko bimele awa Jésus awa ko bimela ye pour azongise siko na alliance. And Jesus appeared. Toke bana maloba na biso tolobaka. Be careful with what you say. Onga na kokufa nanga, onga na kozona koshwe nanga, onga pika pasi, o eza maloba moko ya malamu te na biso bana na Nzambe. And these words aren't good for Faut tolobaka toujours positive. You have to speak positively. Oui, moko boye échec koko ya meyo na échec kwa lobike d'abord opesa ngaka ke longa. And yes, we'll have problems, but with the Those are strong. we have to be strong. Tala Peter awa aye ko wanga na Jésus, mais Jésus aye ko zongisa ye lisusu ali oliganga batela bampate nanga 3 fois po azongisa ye na maloba po awanga na Yesu na maloba il fallait que Jésus aloba 3 fois na maloba po azongisa na alliance na Nzambe. And Jesus asked him this so you can bring him back to their alliance with Toki God. bana maloba otoloba na monoko na Be biso. careful what you say with your words. Tozomona ke Peter azaki chrétien mais chrétien moko tozomona ye pe awa alingaki ne Yesu lokola pe biso tolingi Yesu. Peter was a Christian and loved Jesus. Ezabe na makambo supa atika ki lokola ye potiki. And there are some things that he left like you've left. Mais tozomona na Peter ngo pe el moko nzamba zolobela ye mo pe Satan pe azotika place pa Satan. And God would speak to him, but there were some things that Satan would use. Pe tomoni kuna
alobi Yesu tokende na prison ngana yo mais quelque part pe awanga ni Yesu amo. And he said that he would go to prison with Jesus, but the night. Alléluia. Mais si ko pita ngo awazolo banini to qu'est-ce que la passage na so oyo ya teme na biso to banozonga toujours na wana na cette étape vers la maturité. 2 Pierre chapitre 1 verset 25 to tanga awa kaka wana ndo kozonga kawana totali positive à moto parce que batouana nyoso baza ba héros ya kondima. Ce sont des gens au bazobenga bon, ce sont des héros de la foi. Passage na biso 2 Pierre chapitre 1 verset 5 to tanga ale to aussi ça a 2 Peter 1:5. balobini 2 Pierre 1:5. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu la science, à la science la tempérance, à la tempérance la patience, à la patience la piété, à la piété l'amour fraternel, à l'amour fraternel la charité. Car si ces choses sont à vous, et ils sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. merci. Ah on peut tazolo bezanga pita. And here is Peter speaking. Ah siko pita comme na maturité. And here Peter's Pita become mature. siko awa comme na aleki na repentance. And here Peter's Akomi gone through converti. repentance. He's become Asali ba converted. progrès na kondima. He's done his progress. in Azolo ba faith. maintenant faites-vous vos efforts. And he's telling Tout us ça la to make makasi. effort. Sometimes we need to work hard. God need us to do tout ça la makasi. God wants us to be strong. Alobi awa faites-vous vos efforts. Ajoutez dans votre foi. Ajoutez dans votre foi. Make every effort to respond to God's C'est-à-dire- promises. Ajoutez na foi na bino. Na foi na kondima na bino. Supplement your faith. C'est-à-dire ndenge toyaka awa eza la foi. And what's Ndenge tosambelaka eza la the foi. way we pray, Ndenge topriaka eza la foi. the way we Vie pray. chrétienne oyo tomenaka eza la foi. Our Christian life is our faith. Peter mpe ndenge atikaki nyonso balandaki Jésus, c'était la foi. And the way that Peter left everything and followed Jesus. Ndenge was faith. awanganaki Jésus, c'était sa foi. And the way he denied Jesus was his Ndenge faith. abayike tokende na prison, c'était sa foi. And the way that he wanted to go to Ndenge prison, akataki moto litoi, c'était sa foi. the way he cut someone's ear was Mais because sikoyo ye of moko faith. Peter azoloba maintenant awa, But now that Peter il says faut ajouter dans votre foi. we have to supplement Parce our que faith. Peter a comprendre que ezalaki na makambo mosusu bien sûr abandeki kosambela mais azangaki yango ntango abandeki kosambela. And there are some things that Peter knew he was missing while he Sikoyo was akomi na praying. maturité. And now he's becoming Maintenant, il y a mature. encore les étapes vers la maturité spirituelle. And now that we must take steps to Siko increase our Pierre faith. eko comprendre que na vie chrétienne na biso, And Peter understood na kosambela na biso, with our prayer, il faut ajouter we must na add to foi our na faith. biso, alors il faut ajouter la bonne conduite. We have to add good things to our C'est-à-dire, faith. il faut comprendre que conduite azalaki nango kuna nzamba révélé kati na ye, kuna yebisi Jésus que toza na yo, kuna alobi que Jésus alobi de Satan, derrière de moi Satan, kuna alobi na Jésus tokokende na prison ngana yo, kuna renier. Combien de fois peut toza na ba comportement oyo? And how many times do we have these behaviors? Biso no zoma na nzamba ya ba mosusu, serli na lobi na zofuta mbongo na yo, lobi na zofuta mbongo na. Pas de problème, lobi ozozo mbongo na yo. Mwana na nzambe. Lobi anakani telefone. Some people get promises and then live up to them. But nous sommes dans la technique, tant que bien bien, on a fait frère ça, on a appelé au frère ça. On a dit ça la technique. Pour frère ça, on a appelé, il dit c'est quoi les autres. Ah bien, pour naïe, à mon mémoire tu qu'on a robenda. But nous sommes dans la technique. À une fois mémoire tu qu'on a robenda. Si vous voulez regarder, après la photo, mais pas dans la rôle, est-ce que vous avez vu ma technique? Alors, vous avez ma technique. Alors, il faut la technique. Oh, c'est quoi? Alléluia. Amen. Il faut ajouter la foi à la mission. Tout
bakisa na kondima na biso. We have to add to our Parce que Peter alien le Seigneur mais bon on a kati na ekuna Jésus t'a témoigné dit que papa révélé yo. and some things that Peter did were positive, but Mais tout le monde lisusu awa Jésus a yebisi Peter que Satan t'a réclamé. and later Jesus told Peter that Arrière de moi, devil Satan. came to him. C'est-à-dire na biso pe bana na nzambe to na ba behavior wana ba behavior na dini manière dini non mususu mona peut-être ya façon mbeli bon mbeli ko kata mtulito ite mais ezana maka mususu muta température mataka mutu akoka mususu pe mona kanisi pe des mois ennemi ba mususu pe l'église bo olobele keli kamo afandi no pe azo kipe ote obi bonjour sœur kipe ote oh c'est-à-dire au moment où il y a une température, pizza température ezalaki ya bandibu akati litoi. Mais parce que nous avons une température ya bandibu mais en silence. Soka zio na problème. Alors le belo moteur mais moni kaka soka mono dira moni ote. Alléluia. C'est-à-dire tout ce monde awa Bible il faut ajouter dans notre foi la bonne conduite. And the Bible says that Et après la bonne conduite, il faut ajouter encore quoi? La connaissance. Si on dit la connaissance, nous allons parler de deux sortes de connaissances. La connaissance spirituelle, dans la version la connaissance spirituelle. La connaissance de Dieu. C'est-à-dire que moi, there are many people that pray but have many errors. C'est-à-dire que la connaissance de Dieu est très importante. Au télématin, la conviction. Parce que la température peut être dans l'église, Different churches have different. Alléluia. Et l'église, And those churches they have a lot of people. And some people wash Bon, themselves with soap. selon moi, selon conviction, on utiliser mungwa par le Saint-Esprit. And in my opinion, you could use soap. Et quand on a un problème na peau, Someone could have a problem with their body. beaucoup de la peau na ye utiliser mungwa ake ko sukula na mungwa wana abiki po esapela ba mungwa pe basukula kana ngo. And there are some soaps that they shower with. Alléluia. Ba mungwa basukula basoke na batesko bateka ba mungwa oyo ya massage otie ofandi e masero nzoto. And there are some soaps that are used for massaging. Par la foi, toko utilisons pour na kati na Bible pe tomoni mai ebebaki mosali na nzamba azwi mungwa bakie na source sopi mungwa pe. And we see that in the Bible Échanger they makambo. use salt as many things. Ogoza kozwi ndako asika ndako no asika ozwi obondeli pe ozwi mungwa obondeli obwaki mungwa na lupangu na yo obwaki na ndako na yo. And you could get a new house Par la prayer foi. for Alléluia. by faith. Okosomba ndako osomi mabele po ba musu pe osomi mabele bate osomi même esprit réclamer otonga ba mona terre bota matiti koma lokola matiti ya ba 6 mètres tala matiti koma ebele sur bakata et comme la terre na yo afu ba lokota matiti tinda 50 du yamona ba musu komona asombi mabele na ye parce que mungwa eza side so que continue mabele tikalaka et tikalaka d'où ogozwa mungwa par la foi na bondeli ko na mungwa obwaki yango na mabele na yo. Pray for it and throw it on the land. Mais cause la que chaque fois tu utilises encore mungwa. But it's not every time we use salt. Mais par le Saint-Esprit qu'on utiliser, But by the Holy Spirit, par le Saint-Esprit qu'on utiliser mai, by the Holy Spirit, you could par le use Saint-Esprit qu'on water. utiliser mafuta. By the Holy Spirit, Mais you ça could de use oil. chaque fois mafuta. But it's not every day. Et dans l'église, oil. nous avons bagie, nous avons bagie à rouge, bagie à rouge à l'essence de Jésus. And in some churches they bring, Voilà, bagie na bango ya rouge liboso, va prier pour ba mela pour la délivrance. and some people drink it for Par le deliverance. Saint-Esprit, on peut faire ça. And by the Holy Spirit, you can do that. Peut-être mbala moko tout ça conduit tout ça liamo. Maybe once. Même Saint-Saint oyo, Jésus a recommandé que tout ça la rango.
Mais il faut tous avoir une vraie connaissance à Dieu. We have to have Connaissance ya Nzambe est important. Yo mwana Nzambe omona l'église mso za okotio na poko zo milimo. There's some churches that you could answer. Faut avoir connaissance ngane na za awa, moni ngane na za la connaissance ona nango. Même mon bosani na Nzambe azote ya na ye. Na ko landa ye de na comprendre. Azana ni azana musala Nzambe ya bien ou bien mabe. I mean, you could walk into a church and see which part C'est-à-dire is good or not. que exemple l'église mso kota na moka boye, oso kuna baser bele mais eza Nzambe te. You could enter a church and see many Mais kuna people. bazote ya Nzambe, bazote ya pe Jésus, kuna po ba miracle bazote témoigner. But there they're preaching God and miracles are happening. Eza Nzambe te. But it's not of God. Mais eza l'église mso pe Nzambe bazosala, ne pesa Nzambe za. And there are churches that are of God. Jésus lui on connaît l'arbre par ses fruits. Baye ba l'église, oye bana makambi ezo le l'église wana, misala ezo le kawana, ko soso la église eza Nzambe bien Nzambe te. You can identify which church is of God and which one is C'est-à-dire not. la vraie connaissance de Dieu est important. The knowledge of God is important. Connaissance pe Nzambe pour la vie na yo c'est important. The knowledge of God in your life is important. Alléluia. Mais après cela, Barbie, ajouter encore quoi? Après la connaissance, on va plutôt pas que ça souni. Hein? Après, Esa 7. La tempérance. La tempérance, il y a une maîtrise de soi. Dans la version où on a une maîtrise de soi. Trop pas Pierre a dit que l'eau est sanga qui n'a foi naïe. Il fallait la tempérance. And maybe one of the things that Maîtrise de is soi. self-control. Mais nous sommes à siliki, à siliki. Assemblée la année, mais sera siliki. There's some people that pray, but when On they're a angry, besoin de maîtrise de soi. you need On self-control. a besoin de la tempérance. You need self-control. Tapita kuna ba siliki ba moto utalikole tumba ba. And here we see James and John declaring fire to fall down. Combien de fois tu as rappelé la température haute? How many times do we have these behaviors? Il faut que nous ayons la maîtrise de soi. Nous avons la maîtrise de soi. Même dans le foyer, même dans la vie à couple, dans le bagarre, dans le bagarre, c'est important. Oui, ceux qui ont fait des fois des sites comme ils passent. Batomi balé ko fa de sika mo eza passe. Two people sitting next to each other is hard. O biso lo fa na no yo mo même berer no comprendre no te posa lo yo mo. And if you're by yourself, you won't realize your errors. But I need C'est facile mon toi na mo na ba faiblesse na yo ou bien yo pour mo na ba faiblesse à mon toi. It's easy for you to see their weaknesses. Ya même na vie à couple ko za ensemble d'où ezana na makambo belé sengaka côté mobile na côté mwasi photo bongisa. And there are couples that we need to Yamoni focus eza on. important to bakisa na foi na biso soir. And it's important to add self-control to our Ce faith. qui maîtrise des choses ezate talapita kuna bazanga ki ambo babeleli moto babi moto ekitaka. And in the other passage, James and John lacked self-control and asked for Kuna tomoni fire. Jacques na Jean babika moto ekitaka ke tumba batu bazika na bango. And we saw James and John asking for fire to fall down from heaven. Kuna Pierre wangani Yesu tokozolo ba ndengeni tozolo ba awa Peter azanga ki maîtrise de soi. And Peter lacked Et à self-control. part ça, tu vois comment on va venir il faut ajouter quoi? La persévérance. Dans la version on va venir. Après, c'est quoi? La persévérance? Persévérance, c'est la patience. Patience. Il y en a dit qu'Abraham a eu patience. Abraham a dit qu'il patience. Abraham lacked patience. Abraham a papa a condimé, mais Abraham a eu patience. Combien de fois puisque on a patience? And how many of us lack patience? Abraham, Sarah Zokotate, Bayokanina Sarah, Babota, Ismaël. And Abraham and Sarah lacked patience. Ismaël. Asked for them to have a child. Et il a volonté de And Ismail was not of God's plan. Ismaël ta mabotami. And when he was born, Lelo barab bango nyoso bazana sima ya Ismaël. and other religions are behind us. Ba terroriste bazana sima ya Ismaël. Tolba lelo depuis acte on après masala ti lelo. That after 4000 ans, Abraham 4000 did, les cas. Mais si lelo 4000 ans, tous on a problème avec terroriste. C'est-à-dire que ben rien musu na vie au sali amo mais et condition na problème ya life na yo. there are some errors that you make that enter your life. Alléluia.
Mais Abraham azaki moto na Nzambe, azaki mwana na Nzambe, azaki alingaki Nzambe mais erreur. Abraham azaki patience. Le ban tazana pambe pembe nous en a patience. And there are some things that we need to wait. Dans l'église, aux akati de l'autre, aux sambelaïs, aux zéla. Oui, mais Jésus depuis Akenda combien d'années? 2000 ans. 2000 ans. Depuis Jésus Akenda, l'église est zélaka. The church still waits for him. Say to your neighbor, you need to wait. Come on. You need to wait. Alléluia. Et après, la persévérance, la patience, après l'affection fraternelle, l'affection fraternelle, qu'on a dans la version de la piété. Hein? La piété, chaque point. Et après, piété, l'amour fraternel. Après l'amour. L'amour fraternel, bolingo entre biso fouezala. Tala Pierre penda kati mutulito, est-ce que Pierre azali na bolingo? And Peter didn't have love when he cut off. Est-ce que bolingo penda na Jésus? Oui, alingaki Jésus, mais est-ce que Jésus s'appelait que Peter kata mutulito? And Peter loved Jesus, but was Jesus proud that he cut off? Tu imagines que ce mutuana Jésus a bingisa qui était. Alingos sakana lito ya kokata. And if Jesus didn't heal that man would have still had a cut ear. Alléluia. D'où nous avons besoin d'amour fraternel. And we need love for everyone. Nabita mokilio yo eloko ka mokiliza na l'amour. And this world na continue à koloba ngotala soki ezana crise mokiliya na mweza crise amour. And the problem with this world is wars are happening and there's no love. And where people are making nuclear bombs, there should be preachings on love. Some people have killed people because of the lack of love. And if that family has love, if a couple has love, they'll go forward. You have to develop love within. Alléluia. L'église dans la bolingo. Si vous avez ces qualités et si vous les développez, si vous avez ce qui peut vous développer en mots, elle vous rend actif et que vous avez bien, chrétien qui et vous ferez progresser dans la connaissance de notre Seigneur Jésus. Il y a mon étude d'abisso, tout ça va progrès. It will help us progress. Colors of day dawn into the mind. The sun has come up.